bonjour, bande konabiso ya RDC. Congolais et Congolais, wape pa yo zali, esika ozwami, na bolingo na yo, ozwi mega na yo, ozali na chaîne officielle ya rubrique oyo, Nanizoba. Ezali bongo, Nanizoba officielle, wana otali biso na YouTube. Soki pose konabiso awa na Kin 24, oyo ezali référence ya ba chaîne ya télévision ya Kinshasa. Chaîne Nabiso, chaîne Nabino. Émission Oyo Nanizoba, ezali émission Oyo Boyebi bandeko na ngana lobakatango nyonso, et salami pe outi na 4 ya matrice ya mouvement citoyen 4C. Mouvement citoyen 4C, ezali moko ya ba mouvement citoyen oyo ezali na 4 ya Etuluku, oyo ezali na mboka Congo Kinshasa. Tolobaka yango, toza ba santu te, toleki moto te. Mais toza kaka na point moko, oyo pesi bo keseni na ba misusu. Biso na 4C, toza ko lutter te poto ko na mbongo to soma mituka te. Biso na 4C, toyebi ko sala eloko ya sika te. Tolingi kaka ko rappeler bandeko basi mibali mwana Congo nyonso. Esika wapi ozali oyeba ete soki olingi Congo ezala malamu esengeli na ngai na yo toyeba eloko oyo. Toyeba eloko oyo. Eloko ngo ezali nini? Ezali bongo constitution. Constitution ezali mobeko likunzi. Bato ya maele na laksaki bino na émission uti koleka balobi boye. Soki ndaku ezalaki, soki mboka ezalaki construction ya ndaku. Constitution oyo bozomona engaki kozala plan architectural. Bongo soki mboka ezalaki lisano, constitution ona simbi engaki kozala règle du jeu. Toyebi yango biso nyonso, eloko nyonso ezwaka utilité na yango, soki oyebi mibeko na yango. Bongo soki olobi ki olingi Congo, po Congo ezala malamu esengali ngai na yo toyeba kotosa mibeko, toyeba kotosa mibeko, toyeba kosala ete bato bafutamaka na mbongo ya leta, bato bakosala babengi bango baza na kati ya mburamatari, esengeli bazala bato ya yambo ya kotosa mibeko oyo. Pamba te mibeko oyo mokanda oyo ezali mama pe tate ya mibeko nyonso. Pamba te mobeko moko te ekobima na mboka na biso sans pour autant étirer racine nango awa. Constitution eza lokola Bible. Bongo mo Kristu oyo azanga Bible. Tope mo Kristu oyo ayebi Biblia te azali mo Kristu ya soni pe mo Kristu ya botau. Wape pai mouvement na bino citoyen 4C oyo lobi bongo Congo égale Congolais, Congolais égale Congo. Oyo lobi ki yalingaka Congo esengeli bolingo na ye pona Congo emonisama pe talisama na misala na ye likolo ya bomoi ya ba Congolais. Bongo na 4C tolobaka devise na biso ezali aimer égale travailler pour. Pamba te mobotu alingaka bana na ye asalaka pona bolamu ya libota na ye. Ah oui, yango ezali 4C. Merci encore une fois na bandeko nyonso oyo bazali na régie pour na kokamba pe ko réaliser émission na biso ya lelo lundi le 29 mai 2023. Ah oui, rediffusion nango ekozala premier vendredi ya mois de mai à partir ya 15h30. Ndeko biso na 4C tokokate. Tozana koyeba ndambu ndenga porte Paul alobi na motali Bible. Nous connaissons en partie et nous prophétisons en partie. Yo o yebi ozana likanisi. Tala na se awa omona numéro angoyo. Eza YouTube, eza WhatsApp. Okomeli biso suggestion na yo, tope obengi, tokoyamba yango pamba te, ensemble nde tokotonga mboka na biso. Nanizoba ya mokolo ya lelo papa maman ndeko na ngai, tozali ko réfléchir sur la sécurité d'une nation ou la sécurité d'un État. Oyebi bandeko na ngai, ya pasi pe ya mawalelo ezali nini? Ya pasi pe ya mawalelo ezali ke tozomona bokeseni entre biso ba Congolais, bayi politique, ba komisi yango ndire kibonguna. Ndeko na ngai, neyebi ke bolekinga na maele, me bota maboko na ngai oyo, misapi ya maboko na ngai. Soki bomoni yango nani bomona yango na itando eke, bomona yango nyonso ekokani eza kitoko. Mais soki bazilo misapi kaka ya loboko oyo, ya droite, baye nango na gauche, ya gauche ye na droite, ekoma mabe. Eza sous na forme te. Tosi bazi mosapi oyo baye nango awa, oya awa batie na katikati, annulaire na index ba changer ba place, liboko kozala sous na elengi ya komona yango te. Tobanga yo, ozalondire monstre. Par là tolobaka nini biso. Biso na 4 ko ba na 4 toza koloba, bokeseni na biso ya kolinga, tope ya koyeba, ezali tina te ya kokabola biso. Ya solo ndeko na ngai. Comment c'est bozo tonga ndaku? Kotonga ndaku brique mon côté zalaka juste likola moninga na ye. Ezika ka mo espace.
bien que ça superposé, moi espace wana ezoka mandamu namu ndeko sala makasi ya ndako. Congolais place aux alliés, ndeko mwasi mobali, congolaises et congolais. Ce n'est pas parce que aux alliés na même avis na muninga na congolais te ndeko za binemi. Ce n'est pas parce que ya lo bien loko oyo, lui est convaincre yote ne azali aîné ou azali jaloux. Ndeko na ngai ezana biloko oyo biso na 4C lobaka, ezali sacré. Nini yango ezali sacré. Pour na biso mouvement citoyen 4C, ezali sacré oyo nzamba apesa biso sans que to senga ye. Ah oui, ndeko na ngai eloko nzamba apesi yo sans que yo senga ye, yango ezali likabu, to pe libonza. Ezali nini? Ezali mboka, ezali libota. Ezali pe bana, po bana bazanga ta libota. Donc ezali mboka pe libota. Ndeko na ngai, mboka oyo nzambe nda asali ke yo za congolais. Asali ke wana pas za congolais. Mungala, Muteke, Moluba, Mokongo, Moswahili, Muyanzi, Mundande, biso nyonso wana nde tosali Congo. Ezali wala misapi ya loboko na lobaki bokeseli na yango nde esali bote. Tozala na esengo parce que bato bazé ya mboka msusu balobaka Congo RDC ezali mboko ezali na diversité culturelle. Nous sommes riches en culture, mais il n'y a pas si peu à mawezali ni lelo ndeko na ngai. Ezali ke bokeseli ya culture na kata bayi politique et comme ko biso tribalisme. Il n'y a pas si yango wana. Bokeseni na kati ya ba parti politique elingi kokomisa bokeseni ya bikolo na biso na bokabwani. Tala tina totuni bino nani zoba? Nani zoba ezali motuna oto akomi tuna. Comment ngai congolais na koiko ina muluba? Tongai moluba na ina moswahili. Tongai moswahili na ina mokongo. Si ukon tokomi tuna ngana tuni nani zoba? Ah oui. Soki yo komisi muluba enemi na yo, na tuni yo ka nani zoba. Pamba te, na passeport mon côté, bakomaka ekolo, o mundande, musakata, na passeport bakomaka ka congolais. Talatina, maréchal Mobutu, ayebaka yango, azaki koloba, malgré que azaki na ba défaut, azaki tango nso koloba, tatabo moko, mamabo moko, ekolo bo moko. Pamba te, na kati ya famille, papa zalaka moko, maman pe azalaka moko, yango pe ekolo ezakaka moko. Ndeko na ngai ezali pasi pe mawa. Papa na maman oyo baboti yo na bandeko kuti na famille, opona bango te. Me boyokanaka. Nalobaki yango na ba émission leki mwa kala. Nalobaka yango na lobi, bandeko mosusu oyo toyebi na mboka na biso, bolimbisanga oyo ezali TV. Tango su ezali dignité mena otanga yango. Bandeko baza bandeko ya Copperfield, David Copperfield. To ndeko na biso edingwe moto na ngenge. Toyoka ye na TV koloba ete azali petit frère ya Satan. Mais ata loba ki azali sataniste. To pe azali sango lokola ba abe koko. Elingi koloba te akolongwa ndeko ya famille na ye. Akozala mwana ya mama na ye. Akozala leki ya bayaya na ye. Pe ye baleki na ye. Parla na ngina loba ni ndeko na nga. Soki ya solo biso ba Congolais tolingi mboka na biso ekende liboso. Tous à la raison te akokabwana à cause ya ba opinion. Jamais. Ba politicien bati koko sabiso. Mutu ya opposition. Na mutu ya pouvoir. Ce qui a solo pena intérêt à ba Congolais. Neza objectif na bino. C'est une raison de plus. Bon vandaka autour d'une table. Koluka ba voisin moyen. Pour na bien être ya ba Congolais. Ah oui. Sinon te na autour na kaka. Nani zoba. Nani zoba. Neko na ngai. Lelo na nani zoba na biso tokolobela sécurité. Ah! Ndeko na ngai tana bi sécurité. Batusu ba bien lobela na no sécurité à est. Oh, non. Nous pe lobana no sécurité po awa na kenge. Awa na bateke. Ndeko na ngai. Sécurité ezali elembo ya mburamatari. Sécurité. Tozana ba sécurité sociale. Tout dans la sécurité alimentaire, tout à même la sécurité et la justice. Koyeba ko battre la mibe ko na biso. Yango toromeka kolobela na émission ya lelo. Ceux qui tous allés en complicité. Nandeko Gerlin, pamba ndeko Gerlin, azalaka tango nyonso na biso. Na kosenga nanu ya yambo, atela biso article 68 ya constitution, tomeka koyeba ngana yo institution de nini. Banani o bazana nguya pempifo
ya kokamba enfin que sécurité ezala na domaine nyonso. Ceux qui sont en complicité, toyoki article 68. Article 68. Les institutions de la République sont le président de la République, le Parlement, le gouvernement, les cours et tribunaux. Les institutions. Ndeko na ngai. Institution ezali nini? Institution ezali mo beaucoup. Si na loba yango na ba mission le kaka na kozongela yango molai te. Ezali lokola les 4 évangiles na Biblia. Pambate et 4 évangiles, yango ezali ko annoncer ce qui a été Christ, ce qu'il a vécu et ce qu'il a fait pour nous. Bon, on a 4 constitutions na biso par coïncidence, tout est na 4 institutions. Ezali na président de la République, ezali na présidence te président de la République, ezali na parlement, tout le monde a 2 chambres nango, Sénat na parlement, ezali bongo na gouvernement, ezali incarné par le premier ministre, et puis na simana yango ezali ba cours et tribunaux. Bongo ndeko na ngai, soki penza ya solo, mibeko oyo ya mboka na biso, na buku oyo tobengi na kombo ya constitution, ezalaki kotosama na bosolo pe bosembo, moko te kati na bango aleki moninga. Kasi moko na bango nde, azalaka porte étendard, ye azalaka oyo bato peuple to voté, kolandisama na article 5, kobosana te, nde ezali bongo président de la République. Yenda azalaka garant de la nation. Babengi les garants de bon fonctionnement. Oya kozana temps, autant qu'un article 69, nous comprendre que le président de la République a censé jouer rôle il y a arbitrage. Enfin que, atala, est-ce que kuna, basali nenge makabolo baki na mibeko, atali na parlement, atali ainsi de suite, pour na koluka bolamu, pe bozali sami malamu, ya ba congolais. Ndeko na ngai oko tuna peut-être, mais ndeko Zakari qui la oyo, azolo banini. Yi azanani. Ndeko na ngai, nazali na lekiote. Nazali kaka moko ya ba congolais, oya comprendre que, ndenge Bible loba na biso, mon peuple périt faute de connaissance. Bongo article 62 ya constitution na ngai elobi na biso ete nul n'est censé ignorer la loi. Donc talati na ngana lobi te. Olem sarabino bima na balabala loba te. Ngana ye ko senga yo na ngai to meka koyeba makomi oezo kamamboka elobi nini. Ndeko na ngai ba institution ya mboka na biso eza na devoir moko mi balete. Devoir yango ezali nini? Ezali koluka ko sala pona ko batela pe koluka bolamu ya bayi Congo. Ndeko na ngai Congo na lobaka yango mbala na mbala ezalaka ba parti politique te. Ndeko na ngai okoya kotuna ngai me yo ozolobela ba parti politique yo moko za politicien te. Biso mouvement citoyen 4C toza ba politicien te. Mais tozali ba politique. Oui. Un politique ezali oyo alukaka mibeko esalama lolenge sengelami pona bolamu ya mboka. Un politique alukaka l'intérêt commun de la population, l'intérêt commun de la nation. Mais par contre, un politicien, lui cherche d'abord le pouvoir pour l'intérêt de sa partie politique et de le concevoir le plus longtemps possible. Par contre, que nous, mouvement citoyen 4C, tout le monde a le pouvoir, tu vas pas penser à cause de pour te conserver en gros. Mais tu es peuple congolais, conformément à l'article 5 de la Constitution, il y a un pouvoir. Donc, ce qui va le pouvoir, balobeli congolais pouvoir ezali armete ezali armete ezali pe kaka ba institution te pouvoir numéro 1 ya mboka ezalaka nanu peuple yango babengaka ye souverain babakisi na suka primaire souverain primaire notre antina toyoko sabino d'abord les 4 institutions wana na solo pe bosembo o aleki muninga azate basengali batambola en cohésion, en harmonie, mais la personne, oyo azali kolo na bango, ezali la personne du président de la République, dans le sens que lui, selon l'esprit article 69, il faut veiller na oetali sécurité ya niveau nyonso. Pambate, le chef de l'État na kati ya mobeko lukundi, azali bongo garant de bon fonctionnement. Bongo ndekonanga Omar Ifredi alobaka yango chaque fois. Alobi boye.
Ce qui azali garant de bon fonctionnement. Ce qui veut dire qu'il y a un fonctionnalité. Ah oui. Moutou azali kokenge la misala. Est-ce qu'il y a salaka? Tomi tuna nan totalana. Biso ba Congolais. Moutou azali kokenge la musala. Est-ce que moutou ana asalaka? Oui, asalaka. Mais musala na ezali kotala soki ya solo misala tope makambo salami lolenge elongo bani. Oui, c'est ça le rôle du chef de l'État. Les garants de bon fonctionnement des institutions. Bon, on a Congo, ils allaient passer. Ils allaient vraiment passer. Chaque fois que s'il faut total en face, moto yo aye ba koto sa institution te. Kaka bato ba na kati institution. Namboka na biso e koma lokola nyamo aliaka lidesu azalaka na kati lidesu. Bato yo bafuta makana mbongo ya l'État. Bato ba osala musala ba bengi bango ba haut fonctionnaire de l'État. Bazali censé à côté sa constitution ou pai bango constitution etala bango te. Soki balobeli constitution ezali po baluka ndenge nini bakoluka kaka interprétation par rapport ya intérêt na bango. Bongo biso 4C toyeka kosenga yo ndeko na ngai Congolais et Congolais oyeba ete selon l'article 68 ya livre oyo constitution et lingo loba ete ba institution de la République bazali lokola te batiami wana pona koluka bosomi pe bolamu ya bana Congo. Yangwana ce qui ok un peu plus loin au moni article 50 ya constitution otali na linéa nango premier ce qui ndeko Guerlain ezali mwa molai mais totanga juste premier paragraphe bongo toyoka. Article 50. L'État protège le droit et les intérêts légitimes des Congolais qui se trouvent tant à l'intérieur qu'à l'extérieur du pays, sous réserve balobi l'État. Mingi tozalaka na confusion bandeko na ngai. L'État ezali peuple. Mais peuple, selon la Constitution, ezalaka représenté par le président de la République. Bon, on a article 50, alinéa premier, ce qui est de Guerlain. Akoki kochi la biso ngo, bokomo na pena balobi na biso que l'État protège les droits et l'intérêt légitime des Congolais. Bon, on a une institution au article 58. L'institution on a ekozala kaka na valeur. Ce qui est lié pour batela. Intérêt. Les droits et les intérêts. Yaba Congolais. Donc il n'y a pas si peu mawa ezali. Ce que tout le monde dirait institution et république ezali ba parti politique. Il y a une émission qui dernièrement dans le but les mal y a ba politiciens à Congo. Baza ko traîner ba militaires na bango na erreur et que baza ko confondre la patrie et leur parti. Ils confondent la patrie au parti politique. Pambate le lo ba congolais mingi. So ko lobine di kamba faulu ko catholique. Olobine mamba président Tshisekedi akatio machette. Akoji même ko finga yo. Olobine makamba autorité morale na ye bref. Asiliki ndeko na ngai. Mboka eleki biyamba pe ba parti politique na biso pambate ndenge lobaki ne bandeli o azali ndeko ya edingwe ezale ndingwe azali nganga oza ndeko na ye eloko za mwa no za moyibi aza ndeko na yo malgré ki moyibi na ye elingi koloba nini congolais o toza na ye ba même avité toza na parti politique moko te elingi koloba te ki azali moins congolais ke ngai tonga azali moins congolais ke ye soki ya solo tolingi bonsomi pe bolamu ya Congo et c'est que na biso to banda ko yeba na lumibeko to yebisa homme politique boye que l'article 50 de la Constitution elobi l'État est allé représenter dans 4 institutions. On était côté de la Bible dans l'article 68. Donc, l'institution, on a mis ça là dans bango ba osala. Ils allaient d'abord pour na bobattre la mi ya ba congolais. Bobattre la mi ezana limite te. Bobattre la mi ezana balolenge nyonso. Sur le plan territorial, il faut tous nos frontières ezala sécuriser. Pour qu'elles la sécuriser, il nous faut l'armée. Pour que l'armée ezala na makoki ya ko sécuriser, il fallait pour que l'armée et comme à mesure ya ko sécuriser armée et la police ainsi que les services intelligents et c'est ngeli baza na makoki
bongo makoki wana bakozwa yango wapi na kati ya gouvernement oyo babengaka budget bongo ya pasi mpe ya mawa na mboka na biso soki totalani mpena boye tolongoli basentiment nga na otuna nani okosa nani voilà pourquoi natunaka nani zoba ntango nazotuna nani zoba ezali parce que tozomona bato balapi ndai na nkombo ya leta na nkombo ya Congo bato bakotambola tala oyeba ndeko na ngai nga na bino peut-être tosalaka na Tekisaf peut-être tosalaka na Itimbiri peut-être tosalaka na Zaro mais eza na bato oyo ntango balekaka des fois na bacortège wana otelanga bi nzambe na ngai kaka ndenge balobi ndenge no mon peuple périt faute de connaissance ndeko na ngai comment moto oyo afutami na mbongo ya leta aza kodondwa likolo ya peuple pendant que osala mosala na ye te et puis omona bamilitant na ye baobetele maboko bazoyembela ye oleki bango ndeko na ngai nani zoba nani zoba ntango oyo ozobeta maboko na bato oyo bazali obligé ya kosala mosala ezali ngai te ndeko na nga eza article 68 ya constitution etalisi biso bainstitution yango ezalaka incarnation ya leta ntango bazaloba leta bazomona bainstitution bongo misala na bango esengeli ezala mpo na bolamu ya eta bongo ntango baza koloba eta baza komona république ndenge ndeko na nga omari alobaka la res publica bato bakogere bien commun ndeko na ngai ndeko gerlin tila biso nano article 58 ya constitution comme ça tokoyeba koévolue tososola malamu. Article 58 de la Constitution, tous les Congolais ont le droit de jouir des richesses nationales. L'État a le devoir de les redistribuer équitablement et de garantir le droit au développement. Ndeko gerlin pardon bandela sous article wana s'il te plaît nasengi ezonga toyoka bien ndeko nanga yoka landa chama toyi matcha volume na TV na yo toyoka. Article 58 de la Constitution, tous les Congolais ont le droit de jouir des richesses nationales. L'État a le devoir de les redistribuer équitablement et de garantir le droit au développement. Nani zoba yo zalaka fanatique ya Union Sacrée yo fanatique ya FCC yo fanatique ya Lamuka talanga na miso natuna o question moko Lamuka nano talanga ndeko na ngai tangalanga kombo ya leader politique moko lelo oyo akota pe banda politique na ye na mbongo na ye sans pour autant à gouverner toi à gérer ne fils que institution moko na mbongo to azala même pas député ndeko na nga tota na miso ba politicien oto na bango lelo o bobenga ba autorité morale na bino wana bango nyonso bazala une fois député une fois ministre ou voire même président tango bango bazaki na ba fonction wana article 58 ya constitution ndeko gerlin se toyokani bien na ndeko bokechu tchelanga article wana ezala etelema wana figé donc bandeko ba leader na bino wana yo lelo za muto ngana muta fayulu merci ngana muta matata ngana muta katumbi ngai fachibe ngai bahati ngai veka ngai bemba bazala une fois aux affaires de l'État. Article 68 ezalaka na constitution na biso oyo depuis 2006 nako matin na discours ya président na biso tolobi ya kala tobosani depuis 2006 à aujourd'hui la plupart parmi eux bazalaka aux affaires ya l'État balobi bien congolais nyonso esengeli na ye a jouir na nkita ya mboka na ye bongo l'État aza na lotomo ya kosala ete l'État eza mburamatari na bino les 4 institutions ya article 68 baza na devoir ya kokamba mboka de sorte que mwana nyonso ya Congo a se retrouver na nkita ya Congo okoloba na ngai ndeko ekila na ko se retrouver na ndenge nini na koti na gouvernement te non ndeko na ngai tango l'État zotonga banzela ya malamu tango l'État zopesa mai ya komela pelo tiriki 24 heures sur 24 tango l'État ekotonga bandako enfin que ba congolais bazana ban kala ba papa na biso pe ba koko na biso bazana bandaku ya social bandaku ya onel bandaku ya CNSS bandaku ya onatra to mona ka ba cité ngolele ko malongo apparemment on dirait ba privé ba somba mingi ndeko nanga l'État nde azana lotomo ya kokamba enfin que mwana ya Congo a se retrouver
ndeko nango okoloba nanga ono ndeko ekila nazalaka na gouvernement te na ko se retrouver ndenga nini ndeko nangai tangu l'état etongi ba école bongo epesi makoki na ba enseignant batangisa malamu bapesa ba cours o esengeli pour que congolais ya lobi azala na bwani ape maele c'est na lolenge wana ndeko kabola nkita to pe ko jouir na nkita ya ekolo ndeko nangai tangala nga kombo ya dirigeant na yo politique oyo akamba mboka pe aveille à ce que mibeko eleka bato na makasi tanga kombo na ye oyo asala parti politique parce que abanda koteka mapa to abanda koteka makala akotana na gestion te bango nyonso lelo oyo na nyonso opposant to mutu a pouvoir bino nyonso boza na mokolo moko bosala nini oyo bosala kolalisama mibeko mpo na bolamu ya bakongolais. Oui, les lobes ont des besquises. Kabila aussi avait fait ça. Ingani avait fait ça. Je ne refuse pas de Konangaï. Ngaba ebsange logo mogo. Nzela oyo tracteur eleki. Moto aza na voiture, aoleka na kimia. Pamba te tracteur ezaka na lotomo ya kobongisa. Eliko loba nini? Esika ba tata na biso bakoyaki, ba mama bakoyaki, biso bana o pe loto zali ba papa, esengeli to bongisa enfin ke ba koya sima na biso. Baye bakoleka na kimia ndeko na ngai sinon te na otuna ka question moko nani zoba ndeko na ngai tango yo tozobeta maboko na bato oyo na solo pe bosembo bosela peuple te pendant que buku oyo constitution epesi bango obligation ya kosala ete nkita ya mboka Congo ezala pona bolamu ya bayi Congo nyonso ndeko na ngai nani zoba naza kotuna nani zoba zobe zali motoyo ayemi mibeko maza ko veiller sur yango te ndeko na ngai mboka oyo ezali mboka na biso ba congolais mobeko likunzi elakisi biso institution les 4 institutions na article nango 68 baza na lotomo ezali obligation baye bakosala na ntina ete ko mwana nyonso ya Congo selon l'article 58 aye bakojouir na richesse ya mboka na ye ndeko na ngai pona nini tokomi komisa baumbu to tokomi komisa binemi kaka po tokoloba to pe tokoluka bosomi ya mboka mboka ezali bien commun ya bapoliticien te soko oza na ndeko na yo azali ministre oza na ndeko na yo azali président ozali na ndeko na yo aza na poste moko na kati ya mboka aza na lotomo ya kosala ndeko na ngai na pose question moko tomeka korefléchir oza peut-être na ndeko na yo aza lokola naloba ministre ya transport ndeko na yo aza ministre ya transport soki asombeli yo voiture apesi yo eza malamu okotambola na voiture wana mais soki asali ke transport ekoma accessible na bakongolais nyonso ndeko na ngai okoleka bato na are bakotelema so etuluku te soki tokomi na transport fluvial aérien maritime et puis na bachemin de fer ndeko na ngai olie oyiba mbongo ya l'État po bongisa famille na yo o ya mosuni po bobotami na bango nga famille na nga d'abord ma famille d'abord ndeko na ngai famille wana obotami opone yango te nzambe nda apesi yango lokola don tukompe mboka oyo Congo ezali famille nzambe apesi yo po opone yango te mais nzambe apesi yo ngolu okoma même kozala responsable ya l'État ole osala pona bolamu ya bayi Congo yo nini kosala kaka pona bolamu ya babokilo na yo ya basemeki na yo ya ba petit frère na yo na pekisi yo te oza na pouvoir ou aux affaires osalisa libota na yo mais okosalisa bango na kimoyibi te pour beaucoup de français, moi je vais assurer l'avenir de mes enfants. Moi je vais assurer l'avenir de mes enfants. Nalobarayango, merci Ndekwaembe. Nalobarayango, penanzo bango sous lelo. Yokanga malam. Soki ozali ko détruire ben institution, ozoyi bambon à l'état. Olobi obongisa famille na yo. Osa no musala punda. Osa mutali bosote, ba mobutiste pe basalara yango. Ba kabiliste pe récemment basalara yango. Na otanga kombote parce que mission est opposition te et à pouvoir te mais mingi basala ki anande ko kabila lelo bango bazalo na union sacrée soki o bazwa ke kokaka bango loka mungu na nzoto makaebu lelo na union sacrée ba yosani ndeko na ngai olia ko luka obongo la vie na yo to travailler main dans la main to luka ko bongo la mboka pamba te boni mbongo bokena luka traitement bongo malelo bo en Afrique du Sud
Bon, faut qu'on ait un traitement micolo en Tunisie. Pourquoi? Parce que kuna ça va acheter. Et bon, bah Tunisie, bah Suisse, Afrique du Sud, bah ça va tout le monde a maquillé dans le loco là yo. Mais bah y a que ce soit là été, tout ça la nanu pour nabolamu ya batonioso. Ndeko na ngai ko sala pour nabolamu ya ekolo. Eleki malamu ke ko sala pour nabolamu na yo moko ndeko na ngai. Mwana Congo lamuka, mwana Congo telema. Tala homme politique en face le banaye tosa mibeko. Ah oui, tout comme un fanatique. Au moins, on a battu Kala. Kabila, tu m'as dit qu'on a Mobutu. Ah, ndego mari. Natanga Mobutu to yemba, ngana yemba nzembo. Mobutu, Mobutu. Santa tomoto mbele. Mobutu alegiti. Batumba roya. Kabila, Shikata, Kabila. Baleki. Pendant moi, le peuple doit pouvoir. Élection comme ça, ali sous te. Élection ça te. Fachi Vanda Libela. Ndeko nanga inazana président de la République Fachi Béton. Vanda na pouvoir. Mais tout ça ka mibeko. Si mibeko le bi Vanda Libela, Vanda Libela. Mais si mibeko le bi une fois renouvelable. Tout ça ka mibeko. Mais tant qu'on vanda wana, s'il vous plaît. Mais très peu constitution. Eh bien, il y a garant de bon fonctionnement. Est-ce que l'institution en Mboka, le président de la République, le président de mon pays, le premier citoyen de la République, selon l'article 69 de la Constitution, tanga onano. Ce qui va concerner batangi peut-être écomaté. Tanga ngoyomoko papa mokonzi kolo. Bolobi les garants de bon fonctionnement. Tu joues l'arbitrage pour l'équilibre. Article 69 de la Constitution. Est-ce que vous jouez un rôle là? Les garants de bon fonctionnement des institutions. Qu'est-ce qui marche dans notre pays? C'est honteux, c'est malheureux. Pourquoi? Parce que mingi kati na bato ba nzinga na yo le président de la République aujourd'hui, ba yende ko se servir. Une fois quand l'élection est passée, ebele balobi était tourna biso. Ndeko na totala na en face. Tourna biso banani? Biso ba Congolais, to biso banani? Po biso eleki biso nyonso na elengi. Eza Congo. Biso eleki biso nyonso na kitoko. Ezali Congo. Tala ngai naza kotala drapeau oyo na simbi yango. Onde ezali elembo ya kolakisa ete tozali biso nyonso bato moko. Tata mokonzi ekolo. Moto moko te. Omoni. Ah Seigneur Jésus. Bande konanga. Total en face, toke na Gabon. Total Omar Bongo. Qui est fier de son état aujourd'hui? Toke na Sud-Soudan, je crois. Na monaki président moko a très mis en plein défilé. Je crois sa prostate. Ami Soubeli Nebilamba. Toke ta la Paul Biya. Nzinzao telemaya zo ba sous-souté. Moi si nazo populaire zo bomisaye. Ndeko na ngai, le pouvoir c'est bien. Mais bien utiliser le pouvoir pour les autres, c'est mieux. C'est bien bon que vous ayez le pouvoir. Mais votre pouvoir, ça sert à quoi? À quoi bon? Babengayo béton. Pendant que Nzela ezangi béton. Alléluia. À quoi bon? Babengayo autorité morale. Pendant que na katia parti politique na yo, ozako prêcher division PN. À quoi bon? Babengayo excellence. Pendant que dans le ministère, na yo zakaka détournement, rien ne se fait pour l'intérêt des Congolais. Vous êtes des excellences en quoi? Je l'ai dit, par rapport à la sécurité des Congolais, selon la Constitution, j'ai dit honte à vous. Nabandi koloba honte à vous les députés nationaux. Parce que selon l'article 100, bino ba député, Sénat et Parlement, vous avez le devoir de contrôler le gouvernement. Qu'est-ce que vous faites pour l'intérêt des Congolais? Honte à vous, Bobengami Baeli du peuple. Vous allez peut-être, dans les mines de Nemalemba Molière, Papa Molière, à l'Obango, l'émission de Komoro Tiani, à l'Obi, ce qui est élection Goya, attaque 30% de députés Bozongate. À moins que vous nommé Bino, Nengenanga, Noma Kibino, Lissousou. C'est honteux. Tu t'es dit élu du peuple. Mais tu ne sais même pas défendre des lois qu'il faut. Pendant que tu allais agresser, pendant qu'il y a des gens qui meurent ici à Kenge, yo loi mono ya loi ya mboa. Loi na yo kaka ya mariage. Oh yo ye.
loi na yo ya congolité. À quoi l'urgence de la congolité? C'est une bonne loi. Moi, je soutiens la congolité. Mais à quoi la précipitation? Ndekonangai, to mettre devant nous ma valeur. Ma valeur, mon côté et l'équipe mobeko likundi. Mon beko oyo ezali parfait. Si est vrai, ezana biloko bakoki ko toucher yango. Pambate France et toucher la constitution yango 15 fois. Mais en attendant de toucher yango, Congolais to yeba nanu nini oyo etiami déjà pour nabolamu ya ba Congolais ndekonangai. Qu'est-ce qui est fait selon la Constitution pour l'intérêt des Congolais? Sinon, tu n'as pas ganga penako tuna nani zoba. Nani zoba. Ndekonangai. Balobi na lopoto. Peuple nyonso emeritaka genre ya dirigeant oyi azali. Ndekonanga soki tozana bo taou. Soki tozana ba fanatisme. Soki tozaka na bwana tu. Na bokila lokondo. Na pangi na munu, ndekonanga tosala elote. Le Congo est plus que nos tribus. Oui, ndekonangai. Nazo sili sa émission na koloba eloko yo. Oyemi, rumeur mo rezoleka awa, ça me fait rire. Balobi soko bengi mutu muluba, to muswahili ezali tribalisme. Attendez, ngana chrétien. Na Bible, Jésus-Christ est le sauveur, il est le Messie. Mais babengi les lions de la tribu de Juda. C'est pas anormal. Batanga tribu na yo. Mais erozala mabe, soki batangi yango na mabe. Tolinga te. Mobutu zaki mungala. Kabila zaki muswahili. Ndeko Tshisekedi azalelo muluba. Mais est-ce que Congo est bénéficié na nini na ba tribu na bango? Talati na biso 4C, tu es réfléchir. Topekisi mutu aloba ekolo na yete. Mais lorsque ozali institution, l'automo na yo ezali osala pona bolamu ya Congo mobimba. Ce qui est honteux, ce qui est malheureux, les présidents qu'on a eu en commençant à Kassavubu jusqu'à aujourd'hui, ba province na bilo zana mulili. Ba province o bolinga boko misango loko la tribal. Bazana banzela malonga te. Na bamboka na bino mai eza luxe. En quoi vous êtes des excellences? Je dis honte à vous. Et malheur à toi, peuple congolais. Toi qui n'arrives pas à comprendre que la nation vaut mieux que les intérêts personnels, mon frère. Aujourd'hui, on peut avoir en face de nous un Français ou un Américain qui est idiot. Mais lorsqu'il a le passeport français, il va te dire, moi je suis français, moi je suis américain. Mais toi, Congolais, parce que tu as le passeport français ou tu as même eu un titre de séjour au coma, mbora na bino wana, batwa kin, ne konangai, honte à toi. Parce que là où tu es, un jour, ils vont te rappeler. Je vais finir cette émission en disant une chose. Bana Israël, bayaki en Égypte par les billets et invitations, il y a Pharaon, à Canal, il y a Joseph. Du vivant, il y a Pharaon. Bana Israël, bazalaki gâté. Et puis bazalaki bien. Pendant que Joseph était vivant, Pharaon était là. Le Pharaon est décédé. Joseph est décédé. Oh, et tikalaki na simawana. Bakomaki ba esclave en Égypte. Par là, n'engna lobanine. Yo mutu okoti lo aux affaires de l'État. Au lieu qu'on a pouvoir au l'été PCO. Potambo likolo abatu. Yo kanga. Bana na yo. Ba wanga na kombo wana. Ngana mona muta wanga na komo Mobutu. Ngai na mona. Habité ya. Kombo wana miso batuti. Attention. Qu'est-ce que le Congo ou les Congolais retiendra de toi? Sinon te na rotuna. Nani zoba. Merci pour namagwalelo. Merci na bandeko bokamaki ngai. Nzambe apambola bino. Kobosa na te, soko zali na suggestion, otine biso na numéro oezali ya WhatsApp, oezali na ce écran, tu envoies, tozali ya bino, avec Dieu, tokende musika. Tika ete nzambe apambola pe abatela mboka na ngai Congo, biso na 4-7 lobaka, Congo égale Congolais, Congolais égale Congo. Tika ete nzambe apambola pe abatela mboka na ye. Merci.